Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajba'in wa ba'd. Avant toute chose et comme le veut la tradition, nous rendons hommage à Allah subhanahu wa ta'ala, le souverain maître de l'univers, que la paix et les bénédictions d'Allah soient versées sur notre noble messager, j'ai cité Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sa famille, ses compagnons et tous ceux qui suivent ses enseignements jusqu'au jour de la rétribution. Allahumma amin ya rabbal alamin. To l'ekina ko remercier bandekonyo surtout oyo balandi o bazali ko landa biso na partage o tozali ko sala ensemble. Et na ba réaction oyo tomonaki yango par rapport na transdabisyon ya liboso oyo ezalaki na même sujet oyo ya reconnaissance. Gloire à Allah subhanahu wa ta'ala. Et ça li que non ba frère ebele ba bandiko zonga na raison que ya solo fo baba na ape kolobaka bolamu ya bato et non kaka mabe ya bato. Parce que bah, comprendre que Yasolo, Allah subhanahu wa ta'ala, malgré ma bé nabiso, ma bé, tozana ba ma bé. Mais attention que tozali bola mou moko aondi mayango. Woma ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Woma ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah subhanahu wa ta'ala, alaksibiso, vertu oyo ya reconnaissance. À reconnaître à table ya muke oh to sali malgré to sali na baba bena biso masumu ebele to sala ko sala mais soko sali ata ya muke ata inabiha ndengu nzamba lobi ata soko sali ya muke akoya nango ça veut dire à ko reconnaître ango à ko futa yo na yango. Alors yango tozongisi matodi epai na nzambe parce que ba frère ba komi quand même ko reconnaître ba bolamu na ya baninga que non ko loba yango pe ko tatola yango olie ya ko ya kozala ko ko bomba bomba pwe ye ba na te que non mutu asala ka boye ezana cadre ya ko ya super chérité. Ils ont un cadre à Komiku Misate. Ils ont un Komiku Misate. Mais plutôt, ce qui est le lobby, c'est que nous avons un lobby qui est un lobby qui est un lobby. Concernant grâce aux Nzambi à Sali, Alhamdulillah, frère Nanga, par exemple, Ali, a son melingaï ventilateur. Nzambi a pambolaï. La reconnaissance que non. Ventilateur, ce qui est allé au Pépayo, c'est un frère Ali qui a été là. Nous avons touché mon thème. Nous avons dit qu'il faut le faire. Nous avons dit que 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 nous avons ba diminuer yo ba discréditer yo c'est pas ça l'islam. La reconnaissance veut que moto oyo asalaki yo bolamu eye ba napolele ki moto ala salaki soki nzambe asali yo grâce nzambe merci ndenge o pesingai souffle de vie pesingai makasi énergie ya koloba soki ezali moto to me sana kolobaka merci. Merci. Sokolobi merci. Ou manifester reconnaissance na yo et pa ina moto. Et ko fungole la ou ba porte ya bolamu ebele. Pe et ko kange la yo. Ba porte ya mabe ebele. Walidha li kakila. Anna shukr. Et l'obami était la reconnaissance. Ils ont considéré comme Hafiz.
Ils ont servi pour nous préserver. Dans toute espèce de mal. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le 4e chapitre à 5 Coran. Dans le verset 147, sourate Tunisa, chapitre à les femmes. Mada yaf'alu? Mada yaf'alu Allah? Bi'adabikum in shakartum wa amantum. Mada yaf'alu Allah? Bi'adabikum. Nzambe akosani. Akosala nini? Akopinir bino ndenge nini? Akokweisa bino na katikati boko koma na danger ndenge nini? In shakartum wa amantum. Soki bozali ko manifestaka reconnaissance ndenge wana. Ndenge nini boko batela mate? La reconnaissance nous préserve des dangers. Soto lobela makambo tali statut oyo ya reconnaissance, c'est pas pour rien. Soto zoloba ke no Allah attend de nous la reconnaissance, c'est pas pour rien, parce que ça nous préserve de toutes ces espèces de mal. Eko écarté les biso ba mikakata no mususu eko yela biso na butu na moyi penda me ko pinire biso zute akosani pona nini nzamba ko lekana madha yaf'alu Allah bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Soki bozali na kondima, vous croyez sincèrement à Allah, pe bozali ko manifester à shukr, parce que shukr za ibada, za ibada. Soki yo ozali ko telemisa ibada wana te ezali pasi mingi wana ilema ya liboso, avantage ya liboso, ça nous préserve na danger. Ils allaient qu'on préserver biso na ba calamité. Koza la reconnaissant et qu'on préserver biso na itumbu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dans le 4e chapitre, il y a 5 Corans. Et la kisi biso. Et en deuxième position, à shukru ou al jalib. Shukru et zalaka. Ko apporter biso l'abondance. Ezalaka ko apporter biso bolamu. Yakulu rabbal izza tabaraka wa ta'ala wa dhalika fi surati Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala alobi nakati surati Ibrahim ayebisi na biso alobi wa ista'azana rabbuk وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Nzambe a décrété ou takala que ceux qui vont se montrer reconnaissants, ceux qui vont manifester reconnaissance, ceux qui vont aller comme ça la culte action de grâce, adoration action de grâce, لَأَزِيدَنَّكُمْ beaucoup d'abondance. Nzambe akotia bofulu muki na kati na bakam na biso. Nzambe akobakisela bino. Ako augmenter ba makambu na bino. Soko zala kosala commerce, nzambe obakisela yo. Ba recette na kati ya commerce na yo bozui na yo ekobakisama. Soko zali kotanga akobakisela yo mayele. Soki ozali reconnaissant. C'est pourquoi bato ebele o komo na ta mususu batangi si bango. Mais ba reconnaissante na bato batangi sa bango tozo mona keno. Ya ilm moye bak sa mezati. Pourquoi? Ozo mona ke mutu ya solo atanga ki me ozo keno mona ke ilm ezo eza ko se dégrader. O lié bakisama. Pourquoi? Parce que azali ingrat envers Allah, azali ingrat envers moto na mokili. Moto oyo atangisa ye. To moto oyo akabela ye. To moto oyo. Nzambe atushaki motema na ye. Asala ki waza la cause po ete. Ako kako delivre ye. Namabe oyo azalaki nango. Na pasi oyo azalaki nango. Azali ko manifeste ingratitude. La inshakartum la azidan nakum. Ezali aljalib. Ezali ko ramene.
abondance na katika dabomo inabiso. Avantage nini lisusu ya misatu, oto kuzwango na shukr. Ezali ridha Allah. Soki ya solo tozali, mina shakirin. Batuwe bazala rekonesa. Bazatuwe bazala ka culte action de grâce. Bako beneficie na satisfaction ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sera satisfait d'eux. Allah aime si nabi sur la 4 dans 5 Coran. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Dhalikum Allah rabbukum lahul mulk la ilaha illa huwa fa anna yusrafun. Nasi manango Nzambe aime si nabi sur après avoir collapsé na'ma. Akria kibino, nakati ya mabumu ya ba mama na binu, buvani na katikati ya enveloppe misatu o ezali kosala ke molili ezala kati nango. Ozali enveloppe na katikati na libumu ya mama na yo, protégé, hein, tango fetus, esale maka na kati na matrice, nzambe atie, mwana oyo azali na kati na libumu ya mama a protéger ye na trois couches. Dhulumatun thalath. Wana nde nzambe. Dhalikum Allahu rabbukum. Wana nde nzambe tala grâce oyo asali bino. Akoka ipe ko sala ke no obima morne. Me nzambe asali ke o obimi ya obotami normal. Nasiba na yango Allah subhanahu wa ta'ala alubi. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. So ki bino boko se montre ingrat. Après avoir Allah subhanahu wa ta'ala, ko sala bino grâce wana. Ya ko bate la bino na katikati ya libumu ya mama na bino. Fa inna Allah ghaniyun ankum. Nzambe, azana yi loko ata mokote o ya ko perdre. Azana tina te. Wa in takfuru. Fa inna Allah ghaniyu ankum. Wa la yarda li ibadihi al-kuf. Jamais azala ko sepela. Ke ba umu na ye. Ba serviteur na ye. Ba saleli na ye. Ba zala ba ingra. Kufru ni'ma. Ba manifeste ingratitude. ولا يرضى لعباده الكفر وان تشكروا يرضه لكم سوكي اسولو زالي ريكونيسان اكوزالا ساتيسفي دايو الشكر نوزامن فير رضا الله سبحانه وتعالى ازاليكو ميما بيسو دا ساتيسفاكسيون نزامبي اكوزالا ساتيسفي نايو اي سوكي نزامبي اسازالا ساتيسفي نايو كيل غراس okozala nango bula mususu ya wapi oyo okoluka soki nzambe asepeli akoregebisa na bato na mokili ba sepela na yo soki yo sepeli si nzambe na kosala shukr na kozala reconnaissant man radiyallah bi sakhati nnas. Osepeli si nzambe. Koza pona kolaksa reconnaissance na yo epai na nzambe. Ata soki batu bayini. Radiyallahu anhu wa nasi ajma'in. Nzambe akosala ete yaza la satisfe na yo. Pe asala batu na mokili nyo sobaza la satisfe na yo. Wana prophète sallallahu alayhi wa sallam ayeb si nabisu. Quelle grâce ya koza la satisfaction ya Allah. A partir ya reconnaissance. Ne fiske kolobake non. Téléphone au soki nazo sala vraiment nzambe azwa lokumu ndenge atushaki ndeko nangai Hassan apesa inga téléphone oyo otatoli wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith shukru lisan tozala nangote ingratitude sur ingratitude
Avantage nini toko zwali susu soki tozali na manifeste tozali ko manifester quand même bola mwana oyo Nzambe asali yango epai na biso na katikati na mokili ezali une énorme récompense li foute ya munene oyo toko zwa soki tozali reconnaissant Allah subhanahu wa ta'ala lobi dans le troisième chapitre à 5 Coran, dans le verset 145, et si comme sous ce commandement, dans le verset 143, Zamba lobi wa sana jizi cher kiri, petoko récompensé énormément à cher kiri, ba oyo bako zalaka, reconnaissant, bako manifesté reconnaissance. Jaza amenaïn de la récompense. À partir de la reconnaissance, vous avez besoin de vous faire Allah subhanahu wa ta'ala. Bah, avantage, nous avons besoin de vous faire des choses. Na reconnaissance envers Yé. Na bolamu oyo, ezali na mutu soki azali reconnaissant envers Allah subhanahu wa ta'ala. Tokuti yango na katika na hadithi ezali rapporté na Imam Muslim An Suhayb. رضي الله تعالى عنه قال قال عليه الصلاة والسلام عجبا لأمر المؤمن عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك إلا للمؤمن إن أصابه السراء شكر فكان خيرا له وَإِنْ أَصَابَهُ ضَرَّاءَ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ وَلَيْسَ بِذَلِكَ إِلَّا الْمُؤْمِنِ Prophet sallallahu alayhi wa sallam a lobi situation oyo mutu azalako se retrouver nango surtout mondimi situation azalako se retrouver nango ezala toujours bénéfique en faveur naye pourquoi Inna amrahu lahu kullahu lahu khair. Situation yo soit qu'on se retrouve nango et pas naye ezali bénéfique ezali bolamu po naye. In asabahu sara ashakara. Soki bolamu zuye, soki a pambolami, soki nzambe a accordé ouverture. Okomona Mutuana alakisi reconnaissance. Reconnaissance naye envers Allah subhanahu wa ta'ala. A manifesté ango. A ko manifesté ango nengenini. Na subordination al khudur lillahi subhanahu wa ta'ala. A ko zala ko manifesté subordination et par Allah. Pekota to labou. Bula muwana, ndenge Suleiman atato laki, hada min fadli rabbi, liyabuluwa ni aashkur am akfur. Oyo zali grasi ya Allah. Natangwa ko zala reconnaissant ndenge wana, fakana khaira lahu. Allah akubati la ye, Allah akubaki se la ye, ako akorde abondance, ako fute ye mukama na mukama, Allah akoyeba ko accorder satisfaction na ye pa na ye pe ako accorder énorme récompense khair soko lakisi reconnaissance ndenge moko soko raki lakisi reconnaissance e pa ina muto ila mokilo asali yo et puis reconnaissance wana elingolo bateka ke fozo ebele professeur sallallahu alayhi wasallam alobi Man la yashkur qalil, la yashkur kathir. Soki yo, mke, ozali reconnaissant nangote. Ya ebele o koza reconnaissant nangote. Bananan ko remercie, ate izo koze ya mke. Koza la tye, du nombre ya batu o balaksaka ingratitude na bango. Soukaka eloko pesikaka oyo.
Il fallait que tout tika la nelo qu'on a été. Muki wana oyozui. Komi sa nzambe. Pe remercier mutu wana obi. Ah mon cher, vraiment merci. Et puis tant que ozali ko sala, ozali ko manifester reconnaissance et pas ina moto. Professeur Allah le wasala malaki si na biso alobi il faut ko sengela e doa. Alobi na katika da hadith alobi man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajid shay'an fad'u lahu motsoka saleli obolamu yope luka osalela ebolamu ndenge ya saleliyo zongisela epe bolamu soki ozuye loko ya kozongisela eti fad'u lahu ud'u lahu sengela epe na Allah ya subhanallah. Tout réfléchir dans le bisonayo. Moutou a pesa yo et la mort la takawana. Aussi au seigne les doigts. Moutou a pesa yo, moutou kotambo la ganango. Au seigne les doigts. Moutou a tangi sa yo suratul fatiha. Au sali les doigts. Prophète Allah le samedi à l'exhibition. Comment est-ce que tu as manifesté reconnaissance? Mais tu as une ingratitude a toujours comprimé. Nakat d'abord mon inabiso, wakali ilumina ibadia shakur. Au lieu tamso au sein de la édoua, ah, muto on est atteint sanga suratifati, alhamdulillah. Muto on est atteint on a yoka qui matière naie, et tout chaque moté banana tiki ekobo, alhamdulillah. Nzambe apambolai. Au sali ni édoua. Mais yo, au komi soit ennemi naie, soit au komi mutu ozo lungele ozo lukele bola mutu o sengele kutu malédiction ubi olingi pe kutu atabu to aye bateke no mutu wana azalaka isaka. Est-ce que tuzaka nakati ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam to ya basalaf ndenge bazalaki ko sengela batu oyu balakisaki bangonzela kore ibsi nabiso. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Nzambe limbisa biso pe limbisa bandeko na biso oyo babandela makamboyo ya iman. Ceux qui nous ont dévancé na makamboyo etali kondima oyo limbisa bango basengeli bato babandaki yango. Parce que bango bao ba yeki sima ba yeki kukuta ke bato ba landa ki ne ba yeko imiter ba yeko mekola pe ba ndela wana o ba ah ngana mona frère oyo depuis akota ki islam aza akoma calme liboso za ki lo yenge makasi et changement oyo sali wana et sali ki touché mutu mususu yepe alandi na sima na yo korei la ki sibiso pona kolaksa reconnaissance cause à la reconnaissance sengela edou o mi sengili yo o sengela payé. Est-ce que biso to salaka ou bien to finga na kandé ou bien to chola na kandé ou bien to zala ko luka ko ridiculiser bato. Alors prophète sallallahu alayhi wasallam alobi soki bola mwezi yo soki faveur nzambe asali yo grâce ou remercier okozwa bolam et soki pasi yezu yo ina soba hu dra sabara soki pasi yezu ye asa inini akangi motema azui maîtrise a oganga gangati a olela lelati pe akoluka ko rejeter faute pa ya motote akoza na maîtrise. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans sourate Ibrahim, inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Wan ezali ezali ya solo versi ezali bol ezali ba verset ou be ezali ba signe pona batu oyo bazalaka endurant. Bato bazala maîtrise, pe bazalaka reconnaissant vers Allah subhanahu wa ta'ala.
ingratitude est condamnable. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit makambo etali basi atali ayebisi na basi ya kikote ya bango mkolo ya idi alobi ya marchera nisa inni uritukunna akthar ahli nar e bandeko ya basi na mona kike la plupart na bino ne bokotondi sakamoto ya lifelo omu salama telemi ya rasul Allah alobi etoma ya nzambe ndenge nini kaka biso basi tokokota ka mingi na lifelo prophète alobi tukthir na laana wa takfur na lashir bozalaka na ba injure facile na komodir facile pe bozalaka na bizaleli ya ingratitude ata soki bobali ya sala ndenge nini amatali kolo ya nzete ya mibamba na se bundi makate okoka kaka moi si akoye biso alobi yango depuis na yana libalo sa elangani ndenge zaliawa depuis na yana libalo oyo pasi na pasi osale elangani ni takfuru na la agir bozali ko manifester ingratitude e ndenge moko bato bazalaka na bizaleli wana ya ingratitude oyo ezali condamnable poto zo ba avantage oto uti koloba awa ndeko na ngai balandi esengel na biso to interioriser ma enseignement ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de façon que nzambe akoka ko pambola biso inshallah davantage tozali toujours na même thème na biso wana qu'est-ce que Allah attend de nous na rubrique oyo koyaka na sima inshallah tokoleka na element mosusu oyo nzambe azali kozela ngo amona yango na kati ta bomoi na biso nzambe azali kala kopambola biso na bino inshallah soki ba question ezali bokoyi kobenga biso mpona éclaircissement nzambe akoka kolibisa biso pe alakisa biso nzela ya tout droit wa aqulu ma tasmaun wa a'udhu billahi an udhakira bihi wa ansa assalamu alaikum wa rahmatullah.